kombo ya Eutychus. Qui était assis sur la fenêtre. Azalaki kovanda na fenêtre. S'endormit profondément pendant les longs discours de Paul. Alalaki pendant Paul abandaki koteya. Entretenu par le sommeil, Pongi memaki ye. il tomba du 3e étage. Akweyaki kobanda na 3e étage tina se. Et il fit relever mort. Tokoloba akufaki. Amen. Mais Paul était descendu. Paul akitaki na lombango nyonso. Se penchant sur lui et le prit. Asimbi ye, embrassé ye. Dans ses bras. Asimbi ye na loboko. En disant. Alobi. Ne vous troublez pas. Bomi tungisa te. Car son âme est en lui. Po azana noavi. Quand il fit remonter. Tangu balamusi ye. Il rompit les pains et mangea. Paul abuka kilipa pe baliaki. Et il parla longtemps encore jusqu'au jour. A continuaki lisusu discours na ye tina tongo. Après quoi il partit. Après accueilli parole du Seigneur. To bete ni maloba nsambe maboko makasi. Tina 12. Yeah, tina 12. Ouais, tina 12. Les jeunes hommes firent amener vivant. Et ce fut le sujet d'une grande consolation. Amen. Bamemaki elenge wana vivant, bamemaki na bomoi ezalaki sujet ya esembo. Amen. Amen. Temnanga eza empe mulai ezali la distraction, c'est un sommeil qui amène à la mort. La distraction, c'est un sommeil qui amène à la mort. Alléluia. Bien aimé, to sisi kotanga awa. Tozomona ke soko méditer chapitre oyo komona ke tangu grâce kiti Jésus-Christ akufia kei atiki ba apôtre, atiki ba disciple. Ezalaki tour ya Paul parce que ezalaki missionnaire. Apôtre Paul tangu abandaki mission na ye, azalaki mutu ya kokende de mboka a mboka, de cité à cité. Alléluia. Mais ekomi tango ke akende na Troas, esengelaki pe a visiter ba disciple bazalaki kuna, bandimio bazalaki kuna. Bien aimé, pendant ngai na sala na tanga ka Bible na comprendre que apôtre Paul partout ya leka atika ba marque. Alléluia. Partout oyo ya lekaka atika bilembu, enseignaka, azongisa bandimi na nzela. Alléluia. Mais tango akomi na mboka oyo, Bible ezoloba na biso ezalaki na premier jour, donc le noto kobenga ngo premier jour eza lokola lundi. Ezalaki un certain lundi. Apôtre Paul asali nini? Asangani na ba disciple, asangani na bato bazalaki wana. Ezalaki ba païen, je pense que ezalaki ba chrétien. Alléluia. Asangani na bango abandi kopesa discours ango c'est quoi? Ya makambo nzambe. Ko enseigner bango. Ko luka ko vandisa bango. Ko luka ko maîtriser la parole de Dieu na kati na bango. Alléluia. Amen. Mais entre batuwana Bible zoloba na biso un certain jeune homme oyo babengi na kombo ya Eutychus. Bien aimé, ndeko wana baninga bazalaki na kati ya salle. Ya poniko kende kovanda ka wapi na fenêtre. Tala voisin na loba fenêtre. Loba fenêtre. Et pendant que alalaki na apandaki avandaki na fenêtre, Bible zoloba na biso pongie memakie. Alléluia. Amen. Bozoe ba ke mikolo ucho lo elekanate ya sur le attention avec le sommeil spirituel. Ah na kanisa ki bobo sani. Bien aimé, sommeil ezalaka malamu mutu ape mango na normal. Mais soko zope me yango de sika o esengelite, tu risques ya kokwe ya ndenge mwana mobali akwe yaki. Alléluia. Yaya akonda ki na distraction. Tanga
akoti na distraction akwei lobi na metaki kokende mwa muzindo na yaki komona ke kombo ya Tychus ezolakisa lipamboli donc mutu aza ya kopambolama mais mutu ango azalaki ya kopambolama orie avanda na kati ake kopona asezole. Alléluia. Pendant que Paul abandaki koteya, pendant que Paul abandaki kopesa ba discours na sur makambo ya Nzambe parce que bazalaki réunis avec les autres disciples. Tellement koteya ya Paul elekaki molai. Mwana mobali wana je pense que abayaki. Alléluia. Loba abayaki. Alembaki. Mwana mobali azo symboliser biso beaucoup de chrétiens na kati ya église. Alléluia. Et Tychus amona ke sika musuro ke ne revendre te kara na fenêtre. Il y a des chrétiens que soki oye na église yaya biso tozomo noza na kati église moza na fenêtre. Fenêtre est au memelo distraction parce que ozomona libanda. Alléluia. Oza libanda fenêtre, on va dire la fenêtre, biso no sozana, na tendance même na ndako so otali na fenêtre, tu vas voir des choses. Oyo soko bimaki na fenêtre te omona ngote. Alléluia. So otali bien plupart ya ba songi ya ba voisine na biso. Ba mona la biso wapi? Na fenêtre. Alléluia. Ba contrôle la biso ndengani soko kota ki soko bimaki wapi? Na fenêtre. Fenêtre eza distraction. Alléluia. Et Tychus a pour la kaka avant na fenêtre. Na fenêtre azako mona batu bamsu bazo bina bamsu bazo solola penser na yesalini e bimaki. Alléluia. Nzoto ezalaki na kati wana me penser na ezalaki wapi? Libanda. Alors penser à mutu soki déjà eza libanda atana bengi yo ya rigobert tellement pensé na yesa wana te oyoka ngai te pour okoti na état ya nini ya distraction. Alléluia. To mona rangote ozobenga penza mutu bo mutu ye ozobenga ye penza Nathalie nzoto ezali ame azo yoko te po pensé na yesa nini eza wana te aza concentré te. Alléluia. Mwana mobali oyo elenge oyo pongi aswaki ye. Donc Bible solo ba sommeil moko profond. Alléluia. Oye bi l'église ça peut na batuko azotala yo mais so azana sommeil profond. Alléluia. Amen. Bien aimé, je pense que l'esprit il y a Tychus et bimaki nango. Alléluia. Azala qui présente un autre pamba mutezala qui présent. Il y a aussi des chrétiens comme ça. Azana quatre églises une autre même tesa présent mais esprit na yesa présent te. Faut faire attention. Okwea na pongi nenge Tychus akweyaki. Alléluia. Bible zoloba pendant discours prolongé ya Paul Tychus alali. Tala biso to tele makana liboso to mona makambo quelque part place na uta. Naza komona penza mokambi. Po biso vanda ka liboso. A mokambi. Na liboso bazote ya meya kenda mutu sekita na kati ya église. Wana tanga kotombola misu rouge sete etelaki. Souvent mutu abongo botuna ye pasteur alobi nini awe bate. Alléluia. Bata bongo baza banani ba Tychus. Alléluia. Konduka kozala lokole Tychus te. Nazala na bitida koloba soko tika kindaku na yo oyaki awa na lisanga. Eza pona koyoka Nzambe. Je ne pense pas que discours Paul abandaki kopesa ezalaki en vain. Abandaki ko discuter politique te. Abandaki ko discuter buzoba te. Mais tellement bazalaki bango na bango bandimi abandaki koloba na bango makamba Nzambe. Alléluia. Malebele ta utote ya kenda de batu na stakati na yaso loba ba mpe baloba mingi yo loba mingi sa posilisa tokende na biso. Botale la kabiso le. Alléluia. Amen. Tant aux autres na biso l'air biso to yaka ko transmettre un message. Mais ozo yeba te tant déjà yo zo dans l'air. Ozo se presser esprit na yo bibio ko za se concentrer te. Moyen c'est sûr le message des jours exact.
mais alanda qui message à Paul 2. Assez fatigué que déjà apôtre Paul paloba minga apôtre Paul peso abani koloba ma fifi peso abani koloba ma Nathalie peso abani koloba e baso baloba batala terre. Oh, to loba ka makambo ezanini ya malamu. Alléluia. Amen. To senga makambo nzambe senga ka patience. Dès que to yeboy to la kana tamu ke liboso nzambe ya to sana tamu ke liboso nzambe profita kana tamu ke wana. Alléluia. Zalaka na patience liboso nzambe. Alléluia. Zalaka na patience. Parce que to sana 24 heures. Mais Boutou, ensuite 23 heures nanda munyoso akanya ngokachi. Moi minute wana kaka yango opesa nzambe mais na kati ya minute wana kama ki opesa nzambe oliko zala na patience tu. Alléluia. Amen. Parce que osa la patience te et tu qui ça zala ki na patience tu. Bible solo manabiso boy. Amemana ki na sommeil moko etinda ki asala nini akwe kobana na 3e étage tina C. Tango apôtre Paul bakiti na batu musu basimba ye azalaki déjà nini ya okufa. Alléluia. Batindi kaki e pa mutu te sur le sommeil. Distraction et même na nini na sommeil. Sommeil wane sali même na nini na okwea. Kokwea wane même na nini na okufa. Alléluia. Il y a des chrétiens, ils sont déjà morts spirituellement. Pour la nini, distraction c'est kota na bavi na bango, mais yebo katambola ka ebiti kaza mort vivant. L'église, alléluia. Amen. L'église, faut yeba ka so osa na présence nzambe ko lunga ko fungula porte ya distraction te. Mais les lois est facile les chrétiens à fungula porte ya distraction. C'est que osate bisika mine zo pela, mais au poli na fenêtre, place moli les ali pour se distraire et comme mayona kufa. Alléluia. Amen. Yebisa ndeko ko banda lelo longwa na fenêtre. Oh, botana na bolo ba longwa na fenêtre. Alléluia. Oyebi bana basambela na mission. Oyebi na missioni biso so utela na to utakuna. Oyebi ba papa diacre bazalaka soki era koteya. Mutu azosala makelele bazako tambola na banini ba koma mususu silence na ebite ça n'est pas donc silence wana ba olaki songo ka rapport osoloba soko zolala bala musio lamuka. Alléluia. Soko zolala penza balaki songo que non tu dors lamuka. Alléluia. Lelo na comprendre pourquoi bazako sala bongo ngana za komona ngo soko lobika ba tomboli lio ya silence soko zolala ba tomboli lio ya lamuka toyebiti. Mais lelo tozana besoin to tombola yo carte ba koma que non wake up ou bien carte ba koma que ni silence yo moko fo yeba ke o ezantango nzamba loba kanga fona yoka ngana loba kaboy to teya kabiso poto se corriger to zonga na nzela to réparer to zwa ba bonne décision to zonga na direction ya malamu. Alléluia. Et tu quittes tellement batu musu bazala qui concentré en otanga kweya ki ba mona ki ete ki akwei. Alléluia. Parce que batu musu ba mi pesi na bango na discours ya apôtre Paul oyo za ko produire makambo malamu kati na bango. Mais tu quittes apponi à s'isoler, apponi à se distraire. Balobi awa un jeune homme. Alléluia. Balobi te que mo bange balobi un jeune homme. Alors ne to saboye biso nyoso mutu moko na kokisi 60 ans to sana nu ba jeune et exactement nanu to za la concentrer exactement to profiter. Alléluia. Amen. Apôtre Paul tangu mwana mubali wana kiti tu kisa kiti apôtre Paul akwei apôtre Paul akiti man. Alléluia. Ake Bible zoloba asala ki ne contact physique asimba kiye tangu asimbiye ayebisi bango bobanga te que non azana nous vivants azana nous en vie.
parce que apôtre Paul a kitaki na bande kumusuba simbié. Alléluia. Maintenant lo baboy. Il y a des bateaux oyo sa kweya ki na yebiso to yebi na biso te. Moyen pe to ya au secours exacte. Pour aux distance na biso. Heureusement ko kweya ya Tychus. Ezalaki ke mosali na nzamba sali nini? Azalaki pembeni wana. To comprendre hein? Tango suba kona na biso kaka bango bakipaka batu te oza musika na biso. Tango mususu pe okwei tozo luka to simba yo to koto yeba soko za envie otika biso te. Ozo mona neti tozo déranger yo. Tychus azwaki deuxième chance. Alléluia. Amen. Heureusement akweyaki place mosali na nzamba zalaki. Heureusement akweyaki place minde zalaki. Bien aimé, Bible zone écrit hein, na sali ba minde belé zalaki a opela. Alléluia. Veut dire zalaki atmosphère moko ya malamu ya éclairage parce que parole na nzambe ne ba na côté ya mawana. Alléluia. Bible zoloba, moni ba loba nzambe ezalo la lampe à mes pieds. C'est quoi Tychus na moment ya kozala éclairer ya ke kopona butu. Combien entre nous osons s'isoler pour poni na bino ténèbres. Alléluia. To aider bino ndengeni. Mais il y a peu de batu mususu à ça quoi il biso tozo comprendre que muto ya ça na besoin ya aide. To aider eux, mais muto na komitika te ba aider. Alléluia. Ce qui te benga bino, pour to tuna bino ba santé to tuna, qu'est-ce qui se passe? Ils ont dérangement. Mutu soka kwe, mutu soka komi distance na Nzambe, andimate ke mutu aza komi distance na Nzambe. Alléluia. Mutu te a accepter amour. Mais tant bazo lukaba aider yo, accepter aide wana. Alléluia. L'église d'aujourd'hui, bandi mebele, baliki aide te. Yé et Tychus, heureusement, vie ezalaki na lukati na ye. Apôtre Paul, Bible zolo ba kufa ki metant apôtre Paul a simbi alobite. Azana nous envie. Azana nous envie parce que faut vivre les sous pour osa logo a leçon. Alléluia. Amen. Faut vivre osa logo la leçon. Leçon wa ngo biso to zotam. Ya. Soko ye na kati ya église. Na bonde yo na kombo na Yesu. Tika âme na yo, esprit na yo, na corps na yo. Et ça sera présent dans la église. Alléluia. Amen. Na répéter. Soko yé l'église. Tika âme na yo, esprit na yo, na corps na yo, bon moto non yo somi sad. Et ça sera présent dans la église. Vanda na la église. Na era mateya, ko lukate muta déranger kayo. Ko lukate muta lakisa yo fenêtre, yo talo se distraire. Alléluia. Apôtre Paul a simbi Tychus alobi bomi tungi sate azoye bisa bato bazalaki pembe que il vit encore vie ezana nukati na ye donc mwana mobali wana zalaki nanu na plein ya vie kati na ye ezalaki nanu tango akufa te. Apôtre Paul a salimi a récupéraki ye lisusu. Alléluia. Tolandi hein. Apôtre Paul a salimi a récupéraki ye. Tala vu ya mwana mobali oyo et servir le col exemple na l'église ya lelo. Alléluia. Ba muso lo bakara na ke église. Nous autres ndemo to ya na église. Omona mutu pena fandi ko na kati église. Azomona madesu, azomona biloko akolia. Wana penser matina biloko akolia. Kena basala no ki ba kata kaka ngafuna kelikana kelulia. Ba muso basala ka pendant que nous prêchons muso basala ba projet à l'homme lecture. Ya o vandi na fenêtre. To stobone yo zonga na kati. Vanda bisika ba lampe zo pela. Po vina yo engenga po se zolete. Lelo makambo to zo tange zo salama ba tebele baza distrait baza libanda baza na kati te. Ah, soki monaki à partir matin que ozalaki libanda zonga na kati na bonde yo dans le nom de Jésus. Yebisa voisin zonga na kati. Yebisa voisin zonga na kati. Bien aimé, même
na ndenge sopela ngana kombo na passer fifi azomona ma Florence. Soko imaginer soko ke na fenêtre kuna éclairage ezala lisusu te. Verdure ozobima déjà libanda. Ozotika lumière, s'efforcer que de wa na ténèbres. Alléluia. Amen. Kovanda na fenêtre, des fenêtres ezala kesika malamu ke ya kovanda. Même banda to à part na poto. Combien déjà to mona na ba news mutu atelemaki na fenêtre esprit eye amibu akakufi. Alléluia. Amen. Batu boni to yoga ba mibu aka. Mukolo moko to bimaka to kendaka suivi na pasteur Fifi à l'accent et meuble moko place frère moko amibu akaka. Natala munga na lobi metango akitaki na c'est que mi soulignon c'est panzanaki. C'est très dangereux, fenêtre. Alléluia. Amen. Et sa distraction. Comportement ya éticus. Elles ont reflété ma chrétien ya lelo. Ma chrétien moussou ma côté na sommeil moko profond. Alléluia. Amen. Mais mutu ya bongo pe otuna ya yo zolala te na zolala te. Na kanyika ambiso zolala. Alléluia. Faut faire attention. Sommeil na tango tozali na esa tango à vitesse. Olali otikali. Alléluia. O esa tango ya ko veiller. O esa tango ya ko sala ya ko lamuka bo lamuki. Ya ngo tozote ya mate ya bo lamuki ya. Tozote ya yo te pesa mela yo parce que o esa sous tango ya pesa mela yo te. Oyebi mikole ucho leka na lamuki na tongo. Na meka ko partager on a bande ko na mususu ya ba pasteur na lamuki na tongo. Na sentir l'esprit nanga silence moko na so bande na ko décrire en moté. Silence wana eso kotsa lokola mwa ko banga. Alléluia. Silence moko ya bientôt. Silence wana eso kota na ba vie ya bato. Siko silence wana na santa ke osoke koti na vie ya mutu à perdre le contrôle. Vous comprenez? Facilement mutu alingi ko se communiquer na batu te. Tozo lande. Facilement mutu a s'éloigner na batu. Facilement mutu alingi ko sangana te na bato yo bakoki ko encourager ye. Oh, ezaka ngate mutu na santa ke ngo to solo ke ngo susulobi. C'est l'esprit qui parle. Alléluia. Tant que nous partager, nous sommes lobby mais justement makambo ya munga na zolinga na loba. Tokeba. Alléluia. Amen. Quand c'est isolé mususu, le diable a sorti du corps quelque part. Alléluia. Baso continue na ba distraction, sommeil yo kozwa et o memo na kufa. Alors, sans ça musika na biso to ko récupérer yo ndengeni. Alléluia. Amen. Zala bisika mwinde zongenga. Vanda na kati. Yoka maloba nzambe. Maloba nzambe za wi ames e corrigeaka. Biso ba msusu so na koma tout droit boy. Eza maloba nzambe. Na zala na besoin ya conseil ya mutu te. Alléluia. Amen. Conseil ya bato eza nécessaire. Mais le premier conseiller, c'est Dieu lui-même. Alléluia. Amen. Le premier conseiller, c'est le Saint-Esprit. Yango yeso lobaki na kei me na otini la bino mosungi. Veut dire mosungi wana zaka consolateur te me asunga kabiso na makambo ebele. Alléluia. Amen. Lelo mutu azana kati église me makambo ya nzambe eza ko intéresser yete. Ayaka kaka posoka yete tokobenga ye tokotuna yo yaki te pona nini. Tala. Kanga likamoyo. Janvier azosila lobi. Tosaka kane bandeli ya mbula. Na lobaki sur le déséquilibre mikole ucholeka. Tala koluka ko se déséquilibre te. Omone tikus. À côté de l'état faiblesse, déséquilibre. Ce qui osa équilibré te okokweya. Alléluia. Amen. Ce qu'on a l'équilibre de même temps que totambola facilement tant que beta aliba ko so équilibre exact on se retrouver wapi na mabele oluka bakubaya kolokota yo ba aider yo sus ko sani ko telema pour continuer nzela.
Yaya, faites attention na 2002 oyo tokoti. Longwa na fenêtre, tika ba distraction. Vanda bisika pole zali. Yoka mesana ko yoka nzambe. Il y a des fois batu ba critica rabiso ya balobaka boyo bino bolobaka ka nzambe alobaki na nzamba alobaka ngana yoka kaye. Soki yona no yoka kayete bondela nzambe loba nzambe ngana ina yoka yone mana kalia yoka kayo. Hallelujah. Oyoka ye. Asolo la nepe na yo. Mais yo doit tirer attention te. Parce que ça wapi na fenêtre. Osa intéressé na makambo ezole kawapi. Libanda. Oh, faut s'intéresser à makambo sur les kawapi na kati. Parce que c'est un porte-parole mutasoloba. Faut attirer attention. Somme ezalaki lelo nde akufa. Po nana lingaka ya kolamusa ye. Hallelujah. Na tuni mutuna nana lingaka ya kolamusa ye. Mais heureusement, l'homme de Dieu azalaki na vision ya koloba te akokufa te polo ba servir ya nini exemple. Hallelujah. Amen. Ba lamusiye ba pesiye deuxième chance. Mais yo dans mosusu ozo deuxième chance te. Des années passées pasteur moko mone Nathan à sa côté abiso na ngolé à sa côté abiso na intercession hein. Après cet exemple ndeko moko bazo yambisa ye Yesu pena ko esa réponse que non na kokokate bazo yambisa Yesu avant kufa zo lo bana kokokate akufa saka yamba Yesu, tu vois. Alléluia. Mais yo osana nunatan ya kosonga na nzela ya kotambola na droiture. Alléluia. Batu musu bazui deuxième chance wana te. Ndenge ba etukus bazwa. Hallelujah. Tant toteya t'oblige à teme mutu yo mo sala nini pona. Parce que biso to solo bakaka oyo nzambe asolo bela biso to sala nini toloba. Yaya na kati ya église. Na kati ya église. Nzamba kitaka lobela biso ndenge to saboye. Dieu nous parle. Tango yoki mutu azoteya batu musu bazalaka oyo penze zangai. Hallelujah. Ok nanda penze koloba keno oyo penza makambo penza balobeli ezangai. Il y a des fois nzamba olobela multitude mais azolo bakana mutu maka. Mais bana nzambe bazoko ka kosala nini kososolate keba na fenêtre et ko memelo distraction et ko memo na pongi wane ko mema kufa. Lelo na tongo na se rappeler une chose to le kaka na émission na DN5 na pasteur Fifi parce que ba révélation ezalaka ba 2 ans passé pasteur message qui taka ke batu ba osala nini batu ba okufa ba olandana ezongeli nga lelo pasteur moni ke na bosa na te to leka to lancer message to kutana to prier. C'est comme on y a dit combien de morts depuis passé Fifi to pesa message on a tilelo. Est-ce que oyebi batuto yo bakufa bato yo yebi bakufa bakufa boyebite nana za témoin te ya liwa ya bato ya yebi. Mais to leka plein télévision to pesi message que nzamba lobi mort et so frappé to telema pona mabota na biso. Alléluia. Aucune idée que Covid a posani. Basaka na mananzambe te. Souvent les bateaux bafanda qui na fenêtre et ça la bat mususu azota to ba finga biso kutu na kata émission wana soki distraction. Tant to zone ka émission wana. Mais lelo e matelingai na lobi nzamba lobaka. Alléluia. Longwa na fenêtre. Tala passer message yo. So continue la mutu texo ya ba version totangi tindela ya sauver vie ya mutu moko. Hallelujah. Amen. Yebi saba ndeko sala na bango bolongwa na fenêtre c'est éco distraire bino, c'est la distraction. Kota na kati. O ezata muto bomo na kati.
Alléluia. Yesu tango azolaka ba disciple alobi na bango bokende bovanda bino nyonso esika bo moko. Donc vous allez fermer la chambre nini. Alors vous bovanda na ba fenêtre. Alors vous allez na salle, c'est que ba kanga ki ba porte, ba kangi ba fenêtre. Mutu ko kotate, mutu ko bimate. Alléluia. Ba kanga ki ba fenêtre. Pour ba mona te makambo so le kalibanda, ba sala ki concentré, ba so zela oyo ba laka ki ba. Alléluia. Sikoyo soko zo zoate. C'est qu'on a fenêtre. Ozo zela mais oza concentré. Alléluia. Oza distrait. Ngamo mi kolo ucho le kanalobi enga penza si na perda pe ma pa moule belé na fandi passe ngana solo la bongo na nzambe na bali ko s'examiner na lobi na perda vraiment ma pa moule belé. Distraction ce que beti oboye baté. Il y a des choses les gars biso ka boy wa eleki wa ba tout so bazo pambola mo yozo tikala. Mais ngami kolo ucho le kana sutu ngabia eloko fale na zongo bandakala. Alors, sans ça distrait ou retardé, même dans ma bénédiction. Alléluia. Parce que fenêtre est attirake. Alléluia. Ma fenêtre, surtout ma fenêtre à Potoa et attiraka. Alléluia. So yoga ba mindele balobango window shopping. Hein? Window shopping. Pourquoi window shopping? Window ça songi. Donc, à ton côté na quantité, mais libanda kuna ozo salani. Ozo mona. Siko yo ma Florence kende sala window shopping. Ozo lulu la gabi longue ça na mona kati ozo ta na fenêtre ozo lula. O moni yango kutute, o moni yango boye vis-à-vis to simbi yango te mais o luli yango déjà. Alléluia. Amen. O luli yango. Fenêtre attira, quand tu attirer, on se distraire. Si on se distraire, on compte na pongi. So koti na pongi okokweya kokweya mususu mukie babika ebele bakufa parce que kokweya mwezala ki fatal. Alléluia. Amen. Kokweya mukie bakufa te mebele bakufa po akweya kolukate ya lobi to regretter kokweya na zoloba kokweya spirituel. Ah balobi a se distraire na molimo mais nini mutekufa ki zoto. Alléluia. Zala na patience kozala te lokola ticus. Bible solo bazala ki un jeune homme azala ki mubangete azala ki fort. Pourquoi pas passer ce kozala te? Tozala kana désert ya pamba ya solo la makamba nzambe. Mais la salle de madame Sosoloba, il n'y a pas le bas, il y a ça le gars si ça se toque en andam, au yaki ponani. Bisoto yela hanzame, alléluia. Amen. Bisoto yela hanzame. C'est que yo me faut yela hanzame, alléluia. Amen. Au monde mutu na carte église mais ba penser na ye, ya zawa na Londres, une autre zawa na Londres, mais penser na ye est comme en Angola, est comme en Congo, est comme en Chine, est comme en 4 de février. Alléluia. Au son monde biloko so sala ba projet tala makamna solo ba ça c'est vrai. Parce que na yoka ba tolo boyi ki ta on a fait une église na ndo kanisa bonga bia azala ki présenter. To yoka kango. Alléluia. Mais ça vraiment bien té. To longwa na distraction li bota na nzambe. To sana ta ebele to profiter chaque jour. Profiter. Tant moi Natalia so koma, aso loba yo komaka. Na muna raba tu bakomaka. Alléluia. Sikoyo na uta ko tuna pasteur Fifi ate kini des personnes ga mutu. Bino nyo so mutu ebina eli suste so pasteur ate kini. Menga so kita ezala kina ko relater mater nyo so pasteur ate yaki. Pourquoi nazala attentif? Ezaki lokona nazamo te ngala yoka ate ya na makasi na koyoka. Parce qu'un jour mater pasteur Fifi wana aider kapengai. Alléluia. Amen. Tokende la ndengwana parce que passer Fifi pe ayokanga parce que passer Fifi a répété un peu mamunga na loba. Il y a des choses toterne ensemble na nini obe makamso loba ka mais na lobi te que nous adonga parce que éthiquement a répété c'est ça. Alléluia. Parce que ça quoi en caissier
biso moko pe lui na oteya boye na ngai moko pe na kati to so nazalaki na fenêtre na zongi mobimba donc na corps na âme esprit evanda na kati ya salle place mingi ezongeni na olinga te que non na fanda na fenêtre pour na se distraire. Alléluia. Moto azala distraire yoka te. Alléluia. Moto azala distraire ako yoka jamais makambo ni ezoleka. Moto soko la yo yeba te. Na ka lisolo ndeko moko na Congo tango azala mwana muke ba kote la bango na ndaku ba yibi bango bazui mwana na âge ya jeune pasteur ya pasteur Caleb bazui azala ki bébé bazui pena na sapongi bazui ba memie na ti ba ketike na balabala bozo imaginer mwana bazui na sapongi wana ti ba mema ye ba ke déposer na balabala ye ba te. Alléluia. Combien de fois tu yoga peke no mutu n'anglais to benga bango sleepwalking ya mutu ozo olala no ozo tambula mais lobi so iba ebiso ke oni ke lobi obando tambula o wanga na. Alléluia. Mais baloba kezani eza malade. Baloba keza malade. Spirituellement tous appellent na bato baza bongo baza malade. Mais l'église de Dieu na bonne libiso soko l'église zala na patience ya koyoka parce que makamu apôtre Paul abandai kolobe ça très important quand ndenga na solo babo yango no moni atika kite Eutychus asala nini akufa alinga ke Eutychus azala na bomoe lo mo elekela kinga awa lobi susta na so méditer Bible lobi nzabe na ngai Bible solo bana verset 12 ya suka tangu basekwisiye bazongisiye en vie ba mati lisusu apôtre Paul a continuer discours heureusement mutu muswa kwa yaki lisusu pour bazwa kinini mayeli. Alléluia. Apôtre Paul a continué discours na etina tango donc bino botika lisoko ko lebo kweya mais cette fois-ci na on récupérons parce que exemple déjà salini et pesami. Alléluia. Maloba nzambe yaka po corriger biso. Alléluia. Maloba nzambe eza vie mobimba. Maloba nzambe eza conseil mobimba. Maloba nzambe eza rappel. Na sebeli na suka Bible lobi boy. Tangu apôtre Paul a mati parce que le kola bazala ki uni et senga qui faut continuer à faire sa discours neti e kosila. Ezali wa Eutychus ye mutekati saki discours baloba continue kitina tongo balie mais kosekwa ya mwana mobali wana eteya ki bango na suka Bible solo baboye ezalaki sujet ya nini ya joie. Alléluia. So moni mutu akweya ya suka pona zokaka so moni mutu akweya ki to sekate to edaka amen ezala sujet ya joie so moni mutu apengwa ki ko critiquer te. Alléluia. Qu'on critique à salérer mais yo le kozande qu'on a aidé et ça la sujet à joie parce que Nzambe appelle ça la deuxième chance. Que Dieu vous bénisse. Tout est le bien aimé na lindo bon ne pas ensemble le ban est fils que merci. Parce que na répéta toujours que maloba nzambe ya ka peut corriger biso. Ya nzambe merci pour la parole ya poko ya lelo et puis pendant komitika na maboko nzambe parce que nzambe aloba pamba te. Nzambe apesa ngaba message pona ya ko transmettre. Na fanda ka de façon qui passer à l'obion togoteya. Na fanda na lukimia na yo kanini nzamba kolobela nga pona transmettre. Yangwana na sawana toujours na poste nanga. Tombona mungongo loba nzambe merci pour la parole ya lelo. Loba nzambe soki na lingai na kota na état ya distraction nzambe na zongi. Na tala oyo soleka libanda te mais na tala oyo soleka na kati na yeko na koyoka yo na développer intimité na ngana yo senga pe na patience ya bondela na kombo na Yesu Christ Messia tozo bondela nzambe merci pour la malobo ebimi na poko na lelo. Na pesi yo merci le grand Dieu nzambe. Pona zo croire que maloba oyo suis place na mitema ya bana na yo. Na zo croire que nzambe papa oyo to tangi oyo to
toyekoli lelo lobi kuna nzambe ezala pona bénéfice na biso moko koloko tika to ko le diable aya ko voler nzambe parole oye bimi na pokwa na lelo nzamba lola kolo tolobi un grand merci parce que lingaka biso yango corrigaka biso ozongisaka biso toujours na nzela topesi yo lokumu nzambe topesi yo nkembo mpona rappel ya maloba na yo Père Céleste lokumu ezongo mboka na yo l'ennemi tango mosusu ayaka kokosa distraction na bavi na biso me biso toboyi nkolo tolingi nzambe toyoka kwe kozala bénéfice mpona bavi na biso kolo toboyi koperdre bavi na biso bisika vi ezali nzambe parce que ebele bisika vi ezalaki bango nde esika bayaki koperdre bavi na bango me biso toganye yawe na kombo na Yesu Kristo Mesia kolo merci parce que c'est l'esprit nzambe papa oyo nkole pusaka biso toloba na part na yo lokumu nkembo pe masanjoli esongo mboka na yo nde tobondeli bongo na kombo na Yesu oyo azali mokonzi pe mobikisi na lisanga molimo mosantu tobeteli Yesu maboko pe tolobi amen.